Santu. Ya liboso totondi bino na bolingo yo bokola kisaka. Na ndenge encore une fois te répondre présent na appel ya Papa Simon Kimbangu. Eliloba ya Papa Simon Kimbangu toyoki yango à travers Papa Michel. Toyoki maloba ya Nzambe, to liloba ya Nzambe na contexte moko yo biso nyonso toyebi ezali difficile. Et na contexte ango namoni ete liloba ya Nzambe ezalaki mokuse. Nzoka tango yo tokomi esengeli penza ke liloba ya Nzambe toyoka ngo ndenge esengeli. Déjà tango tokozalaka na tango ya normal ekotungisaka ngai ke toza na église moto atei mokuse. Pamba te yango nde liloba oyo ekobikisa biso. Yango nde moto ezali vie na biso. Pe ezali oyo tokolobaka la vie éternelle. C'est cette parole otoyoki à travers Papa Michel. Yango nde moto ekobikisa biso. Yango wana nalobi ke na contexte oyo tozali ebongaki ete azwa temps na ye. Ndenge Nzambe akokaki koinspire ye. Mais là encore, kibumoto na biso et rattraper biso. Or na tango tozali esengeli ete to révéler côté na biso. Oyo ezali kolakisa ke Nzambe azali kati na biso. Pamba te bana Papa Simon Kimbangu biso nyonso to tozali conscient que la période que nous traversons ndenge Papa Michel atalisi biso que ezali tango moko ezali ya pasi. Donc la remise en question ndenge na kolobaka esengeli biso ekoka kozala en permanence. Na tango alobi to atalisi biso likambo ya kobatela kondima na biso. La foi. Soki tozwi ndenge na kolobaka ngo foi ya nzoto ya mutu. Mutu oyo balongoli ye foi na ye na nzoto mpona basala don nango. Mutu wana tango balongoli ye foi. Bomoi na ye ekomi compté. Vie na ye, jour na ye. Pour ne pas dire que soki balongoli yo foi eza pe liwa na yo mobimba wana. Donc lelo foi na biso oyo permetaka biso tokoka kozala na relation moko boye particulière na Nzambe. Yango nde Papa Michel atalisi biso tokoka kobatela. Na 2020 tozali nanu bato tozali kobetela masolo ya kobatela to ya kolengela kondima. Ya solo bana Papa Simon Kimbangu. Mutu nyonso to oyo asalaka choix na ye na vie asumaka yango. Ezala ya malamu, ezala ya mabe, tozalaka mene ya ko-assume ba choix na biso. Mutu okobala mobali ya mabe, mama, to mobali obali mwasi ya mabe. Na tango lingi mutu wana to mobali to mwasi wana. Okokangama na ye, peu importe bizaleli na ye. Okokangama na ye. Mutu moko te akoya koloba ne kobatela bolingo na yo na mobali na yo. To na mwasi na yo. En tout cas, la plupart des cas. Si on a 10, tokozala ta 8. Oya ta mobali yango aza ndenge nini, mwasi yango aza ndenge nini, okangami na ye. Mwana oyo boti aza na bizaleli ya mabe,
asalaka yo pe mabe, jamais oko-expose mwana na yo pamba te bolingo. Mutu moko pe te akoya koloba no wana mwana na yo vraiment te. Mutu moko te ya balabala to voisin to nani. Pourquoi? Parce que choix na yo, bolingo na yo. Mais mpo na nini na ntango ekomaka likambo ya Nzambe, il faut basenga biso tobatela yango, tolengela yango. Que na semaine mobimba bapesi biso, Nzambe apesi biso 6 jours. Alobi 7e jour, topesa yango epai na ye. Mais même kopesa 7e jour wana epai na ye, tokoyokaka pasi. Tokotalaka heure oyo nini tokoki koaccorde na Nzambe. Mais c'est ce même Dieu-là que tant tokolinga kolala, c'est ce même Dieu, c'est à ce même Dieu que toko adresser ma bondeli na biso. Que toko senga ye makambo ezali que biso toko pesaka ye même pas le 1/4 ya oyo ya senga ka biso. Mais tant toko lala, avant to lala, to tant toko la mukana tongo to sengi ye 3/4 ya makambo oyo tozali kutu ko mérité te. Ya wana bana papa Simon Kimbangu ko bana na nga moko. Tant na ko senga ka makambo. Na komitunaka marteau osali nini pona papa pesa yo. Tout simplement parce que c'est une remise en question. Donc bana papa Simon Kimbangu, choix. Ce sont nos choix qui déterminent ce que nous sommes. Donc lelo tolobi papa Simon Kimbangu. Bolobi bolandi papa Simon Kimbangu. Bolandi ba papa. Lelo bolobi était bolandi biso. Qu'il vente, qu'il neige, qu'il pleuve, c'est d'assumer votre choix. Lelo lingombe ezali ko traverser période ezali ko traverser. Si on peut appeler ça une période. Parce que tozo qui n'a 19 ans. Lingombe ezali divisé. Même na tango ya bana Israël, bokaboni ekotaki kati na bana Israël. Mais Nzambe akoponaka toujours libota oyo akotikala na bango. Lelo nakolobaka na bino clairement. C'est vrai, c'est même gênant. À chaque fois que bokosalaka mabondeli, bozali kosenga bomoko ya libota. Que tozongana. Tozali bana ya Nzambe. Na nzoto pe na molimo tozali bana ya bapapa. Est-ce que bapapa basalaki mosala na bango mabe? Yango na tokabwani? To ezali nango kaka kibumoto na biso. Ki égocentrisme na biso. Motesali que tokabwana. Ça c'est la première question. La deuxième question, est-ce que ezali conséquence ya kozanga bolingo ya yo nanga yo en tant que bandimi? Yango ne mutaye kokotisa bokabwani. Pamba te biso nyonso to toyebi. Les raisons eza te ke ngai nakendeki kolinga mwasi ya papa Simon. To nakendeki koyiba mbongo na ye yango na papa Simon asilikelaki ngai yale. Alingo mona biso lisusu te. Non, c'est tout simplement parce que batalisaki ye ke ye kaka mutaleki. Papa Simon yo leki bandeko na yo. Papa Simon yo nde mutoza na nguya. Papa Simon yo nde boye.
Voilà pourquoi, parce que posa ya yo mundimi ya yo mutu na kati ya lingomba ya papa Simon Kimbangu yango nde peut-être, d'où la deuxième question, muteye kokomisa biso na état oyo. Donc yango wana na kolobaka oyo papa Simon asali yango mpe nga mpe marteau na kokosala, parce que les mêmes qui sont autour de papa Simon, ce sont les mêmes kimbongistes qui sont aussi autour de moi, qui sont aussi autour de papa Alphonse, de papa Armand, de papa Alphonse, de papa Solo. Voilà bana papa Simon Kimbangu. Est-ce que bokabwani na biso eza te reflet kaka ya bokabwani na bino? Mais moto oyo esengeli tokoka koreflete papa Simon Kimbangu azalaki ndenge nini? Voilà bana papa Simon Kimbangu, c'est ça, c'est lui ou les papas qui doivent être notre référence. Bango il faut bazala ba oyo, les personnes sur lesquelles nous devons nous appuyer. Que lelo tokozala ba radicaliste te na makambo ya mabe ndenge tozomona lelo na ba religion mosusu, mangomba mosusu oyo ezali ke mutu na mutu asosoli maloba ya Mahomet par exemple na ndenge na bango. Biso pe lelo mutu na mutu ainterpreta maloba ya bapapa, mutu na mutu asosoli maloba ya bapapa na ndenge na ye mpe azali ko témoigner pe ko développer bato pe bayoki ye pe balandi ndenge papa Michel atalisi biso. Que lelo mutu nyonso to azoya na ye koteya likambo ya papa Simon Kimbangu. Ntango mpo olandi okokanisaka alingi papa mfumu alongo koleka bandimi nyonso ya mokili. Mutu andenge wana mpe ateyi yo mpe abongoli yo. Mais pendant que bino na ye esika moko te ye alekaki yo mayele, mais yo mpe olandi ye pamba te kibumoto na yo. Pourtant yo mpe oyebaki bapapa, yo mpe oyebaki bapapa, bapapa batalisi bino bomoko na bango, bolingo na bango na likambo oyo. Mais yo mutu wana azali kolakisa likambo papa Simon Kimbangu azotalisa yo bokabwani koyinana, yo mpe mutu olandi. Eh ben, c'est que au fond de toi ozalaki no na position ya mutu azane na bolingo epai ya ndeko na ye te. Et comme ozali nzambe, donc yo moko ozali kosubir to ozali korealize bapense na yo. Pamba te tobosana te ke mutu azali nzambe. Ntango ozokanisela ndeko na yo mabe akufa lelo lobi mosika, d'une manière ou d'une autre, sans que tu t'en rendes compte, pasi liwa nyonso to ya pasi ekoya kati na yo moko. Soki kozala directement yo te kozala mutu azali pembeni na yo oyo yo olingaka. Parce que tosalaka très attention. Tango papa mfumu alongo yo nanga tobengi nzambe alobi ke mutu ozali nzambe. Donc esengeli ke totelema na esika wana mutu azali nzambe. Donc soki nga nandimi marteau ke nazali nzambe, oui. Tant pas Michel abengi ngai nzambe, papa Sis abengi nga nzambe, nalobi que oui, je suis Dieu. Mais na sagesse to na bobangi ya nzambe pamba te alakisi biso ntango ozali nzambe ndenge nini yo il faut ozalela. Donc nga moko nake lisusu na livre oyo ya bomoi bobangi ya nzambe bandeli ya mayele. Donc ngai marteau na nzambe.
nalandi mfumu wa longo soki nga naza nzambe papa alobi ke moto azali nzambe donc papa Michel azali nzambe papa Armand azali nzambe papa Alphonse papa Zako papa Paul azali nzambe donc na ntango wana na mwa mayele to sagesse soki nalingi ke papa Michel abenga nga nzambe donc ngai pe il faut nalinga ke nabenga papa Zako nzambe donc même soki kati na ye nazomona kibunzambe te me nga nde etaleli na nga na sagesse na ngai il faut namona ye nzambe pamba te ntango mfumu alongo alobi ke moto ozali nzambe atali te mabe ya mbandimi oyo tozalaki wana na centre d'accueil ntango papa Dobia ajuge biso te me akataloge biso deja banzambe e na ntango wana sikoyo atei biso mpo natalisa ndenge nini moto akoki kosala ke justement kibunzambe na ye sala eza neti mwana nyonso to akobotamaka na mayele na ye tokotindaka bana na biso na classe bayekola po ete bakoka kobimisa mayele na bango mpo na lobi eservir bango na vie ndenge mpe papa mfumu alongo ntango alakisi biso ke moto ozali nzambe donc abandi kotangisa biso abandi kotangisa biso kibunzambe ndenge nini moto akoki kobimisa kibunzambe kati na ye ke motu ndenge nakolobaka ke papa Simon Kimbangu ndenge tokolobaka na mokili papa Simon Kimbangu ayaki te pona apesaka biso mbisi koza na pasi oke kosenga ye mbisi apesi yo lobi ntango akozala lisusu te moto akopesa mbisi akozala te mais papa Simon Kimbangu aye non seulement kopesa biso mbisi mais aye koyekolisa biso kopeshe omoni aza nzambe alingi kaka te koya kofukami osengi mpona ye apesa o te aye kofungolela yo mwana na ye oyo aponi na mokili oyo alingi otonga ya sika alakisa yo secret ya motu kobimisa kibunzambe oyo ezali kati na yo ke yo kimbongisi bakokango na bilamba pamba te moto asosoli ke kibunzambe eza kati na yo to asosoli kozali nzambe koyebi ndenge nini pasi na ye ekosila ke basecret ya mokili secret ya vie yo oza nango otali bakokanga yo na bilamba yo kimbongiste mais à côté alobi na biso nini ke bakobamba biso mabanga pamba te yo na ngai tosali baetude oyo elingaki kopermettre na moto abima na pasi donc na ntango wana tokomi neti bakonzi na biso na bamboka na biso basali baetude bayekoli baza na mayele ya mokili oyo me ndenge nini bazokoka kobimisa bamboka na biso na bapasi te yango wana lelo tobama bango mabanga kaka tofinga bango na internet mabe ndenge papa Michel alobi ke papa Mfumu Alongo alobaki tokobandela ya zéro mais papa Michel alobi non tokomi en dessous ya zéro tokomi na bamoin pourquoi parce que baoyo bayekolaki bazomemela biso eloko te sikoyo yo na ngai toyekoli le kimbongisme donc nous sommes des docteurs en kimbongologie mais tozana no bato bazali kolakisa
kopesa na mbote. Ce que nous reprochons à nos dirigeants, c'est ce que nous-mêmes nous reproduisons, c'est ce que nous-mêmes nous faisons. Donc, voilà Bana Papa Simon Kimbangu. Dans quelle position tozali komitia biso moko? Dans quelle position tozali kotia Papa Simon Kimbangu? Parce que nous sommes censés être à l'image de Papa Simon Kimbangu. Ndenge na kolobaka na bino. Faisons le Kimbanguiste à notre image et à notre ressemblance. Donc, yo Kimbanguiste, c'est une formalité kobenga pas marteau. Pambate, Papa Simon Kimbangu te à l'action ndenge nini faut pécher. Yangwana na lobaki lobby na reno tozalaki nango ya deka. Toza wana pona to accompagner bino. To rappeler bino non et siko yo pona ozala boy, il faut ça la boy. On vous accompagne. Yangwana na kolobaka na bino tango nyonso que dans cette histoire, c'est vous les victimes. Foi o bazolinga ko bebisa kati na bino. C'est vous qui allez en souffrir. Ezane totangi ba classe ko batalisio que ba classe otangaki ezaki ya lokuta. Nani yango abwaka kama yele na ye? Nani yango babaki balbi non batela mayele non moto atangi peu importe ba étude na yo salaki. Tu seras fier. Nani yango koya kolongola yo. Parce que c'est un acquis. Mais comment c'est qu'on a likambi ya Papa Simon Kimbangu? Mutakoki koyape ateyo likamomoko. Pourtant c'était un acquis. Ondimaki koyamba likambi ya Papa Simon Kimbangu. Obengi nzambe, ososoli ka nzambe. Ozui bac plus 3, plus 4, ce qui combien? Mais c'est comme mutu moko ya mokili ya ye pona tali soko mais non. Mutango paza na bac mon côté. Atanga kututi. Mais aye pe ko fragiliser yo. Ali yo posu diplôme na yo boaki yango. Yo muto tanga na ye mtatanga te masali ko boaka diplôme na yo. Natango wana bako bengo na zoba te. Il faudra qu'on crée moko yasika. Il faudra inventer un nouveau mot pour définir yo. Donc, lelo yo mona Papa Simon Kimbangu tio ndimeli. Denge na lobi na tango tozalaki, Papa Michel pouvait faire 1 heure. Parce que, souci d'anga kaka, kibunzambe nange sala. Face à cette pandémie, face na makambo ya pasi koya liboso, pambate koya nango. Ngai nazala na position moko ya kitoko. Que 2-3 phrases au Papa Michel a koko bimisa. Et koka koko lisangai. Donc voilà, bana Papa Simon Kimbangu. Ndenge Papa Michel a rappelé biso. Mon bilan. Voilà. Quand j'écoute la parole. Pambate ndenge na lobaka ndenge bino bokuluka kanzela likolo. Ndenge ngape na kolukela kango. Yango wana na tango fumalonga lobi ko moto azali nzambe. Ngai na koko ina jamais Papa Simon, Papa Zako, Papa Armand. Je me fais petit. Je me fais petit. Quand j'ai l'occasion ya koilanda ya koyoka liloba bandeko na ngai, je l'écoute ndenge bino bokolanda ka ngai. Ngape na landa ka bandeko na ngai. Voilà bana Papa Simon Kimbangu. Pambate ndeko na nga za nzambe. Linga ndeko na yo ndengo milingaka. Ce n'est pas facile. Ce n'est pas facile. Bolingo mibeko misala. Papa kokaki kolobane kaka mibeko misala. Parce que na kati ya mibeko bolingo ezali.
Mais papa lobi bolingo mibeko na kati ya mibeko bolingo ezali na kati totali. Donc c'est pour vous montrer l'importance de l'amour dans l'œuvre de Dieu. Mutu aza na bolingo te akoyoka ne jamais conseil. Akoyoka conseil te pamba ta lingaka ne mutu te. Il est meilleur que tout le monde. Mais tant oza na bolingo, même par modestie, akoyoka conseil. Moni bolingo. Donc voilà bana papa Simon Kimbao. Lelo le 22 novembre. Kolala kola mukambu les aussi la neti blague. Eloko nini yo nanga tosali. Eloko nini yo nanga tosali. Mission, responsabilité na biso. Na tango ezali ko mokili ezali na pasi. Donc quand on dit que le monde va mal, c'est nous les hommes qui allons mal. C'est nous les hommes qui sommes victimes de la souffrance du monde. Lingombe za kokabwana. Mais eloko wana ya mutuya oyo nzamba longolaki na kati ya bana Israël. Eloko wana ya mutuya ekabwanaka te. Ndenge nalobi bana Israël bakabwanaki. Mais nzamba atikalaki na libota moko. Atikalaki na bango te parce que alingaki bango koleka. Non. Atikalaki na bango pamba te babatelaki elikamu na ye ya mutuya. Donc lelo yo na ngai bana 26 sans prétention aucune. Bokabwani ya lingomba eza nango réel. Mais eloko wana nde ya mutuya nde esengeli toluka. Eloko wana ya mutuya ezali enseignement na bango. Yango nde yo nanga nde ifo tobatela. Ndenge nalobi ezali pasi que na 2020 balakisa biso ke tobatela eloko oyo. Il faut ezala na biso naturel. Il faut to protéger ngo ndenge mama protégeaka mwana na ye. Pamba te ezali bafi na biso. Toluka na biso le mystique te. Bientôt linga komona que pas marteau atambolaka na mapata te. Yango te. Pas marteau. Tozali wana ndenge nalobi to accompagner bino. Pour na réussite ya mission na bino. Pamba te soki bino bo réussir. Ezali elonga. Ezali monene ya ba papa. Donc lelo yo nanga tozali bana. Différence nanga na bino pamba te ngai na bengami diangenda kututukidi. Na nzoto. Nazali mwana bango baboti. Bino bozali ba oyo babotami na molimo. Donc na tango tokoli totiki bandaku ya baboti to botiki bandaku ya baboti na bino pona boya na ndaku ya baboti na bino na molimo. Yango nde toye kosangana papa 6 papa Manene Bangolais Congolais à Braza Bazaïrois Congo Bangala. Voilà, toye kosangana. Toye na ndaku ya tata na biso ya molimo. Donc nous sommes des frères et sœurs.
Nous sommes des frères et sœurs. Tozali bana ya tata moko, mama moko. Et na tango tobateli enseignement na bango toyebi ke na tango wana bokabwani ekokozala te kati na biso. Mais moto azali ko entretenir bokabwani ya libota papa Simon Kimbangu. Conséquence pe kaka na mabota na ye pe bokabwani ekozala. Koyinana pasi ekozala. Mais na tango ozoluka no bomoko ya libota. Pambate yango nde moto ezali déjà, ça fait partie de tes valeurs. Ça fait partie de ton éducation. Donc même na kibumoto, au côté na ndako moko, oyo bato baza divisé, to côté na ndako moko, couple wana baza malamu te. Mais yo ozolala na ndako wana, okokoma mal à l'aise. Pambate koswana na bango soki mwasi abengani mobali, soki mobali mutamemaki na ndako wana, na yo pokei. Omoni? Conséquence ya bokabwani. Ba papa c'est l'amour, bana papa c'est mokimba. Mais ndenge na lobi, tozali kaka koye ko la pambate. Le photo que nous là le bonjour na soni que na 2020 à la veille de 2021. Or na tango ya pasi yom to bando pesa ndekonombo tete. Donc automatiquement il faut le cause à la bien na bato. Parce que kola la kola muke o yebite mu koloni no kotika mukilio. Donc to pesa banzoto na biso sacrifice nenge papa Michel ate biso. Fais-toi violence, moto alingaka yo te kende. Fais-toi violence. Pourquoi? Parce que souci na yo c'est qui? C'est papa Simon Kimbangu. O sepeli sayi. Soka sepeli yo po sepeli. À moins que ndenge na koloba kango. Que ba papa bazaki batalokuta. Parce que bizalilo tokolakisaka, c'est à croire que vraiment les papas nous ont menti. Posons-nous la question, est-ce que tondimela ki ba papa? Tina mukolo alelo, est-ce que nous croyons réellement que ba banzambe? Voilà ba papa Simon Kimbangu. Est-ce que tu allez croire que ba papa bazali banzambe? Que nzamba yaki na mokili. O ya pesa ki biso 6 jours, 7e jour à lobi ya ye, yende wana ki soloke le lokel. Est-ce que nous y croyons? Allez, faisons cette démarche-là. Ce que lobi oui. Alors comment se fait-il que nazana bolingote? Comment se fait-il na simba kami bekote? Comment se fait-il na salaka misalate? Soki ki bumotonome te salaka. Luka siko natango lobi que oui, qui soloke le lokel oyende nzambe. Eh ben, fais le nécessaire. Fais ce travail au jour le jour. Pour nous comme na esikawana. Sacrifier nzoto na yo. Sacrifier nzoto na yo. Nenge papa Michel atalisi biso isaka ngatei. Sacrifions ce corps. Ce n'est pas facile. Mais graduellement. Voilà. Nenge papa mfumo longo ye moko azali ko préparer. Donc voilà, préparons cela. Tout le cateau changer. Pambate, hein? Nzambe mutu azali ko tambusa biso. Nzambe mutu azali ko mona biso. Nenge na kolobaka toyoka mabe soni. Toyoka mabe soni. Koke na ona fait to bani ko bina bandimi bazali. Oyebi pe que papa ko mona ngo pe par exemple. To bat ba rememela ngo papa. Mais tokoyoka kama besoni te. To assuma kama be otoko salaka. Nous assumons. Tu assumes. Et bien dis-toi que comme aux allées nzambe,
na ndenge kaka ozali koloba na bato ndenge pe nzambe akoloba epai na yo ndenge pe nzambe akoloba epai na yo. Donc voilà bana papa Simoki Mbangu tosala sacrifice wana mokili ezali na pasi biso moko tozali na bapasi ozali nzambe changer etaleli na yo okomona okozala kutu na besoin kobenga pa marto te nalobaka na bino eloko moko nguya na biso ezali kondima na bino mokolo kozala na yo na kondima te ata oyepa ya pa marto olali na mabele. Mais si tu n'as pas la foi okozwa te pamba te oye komeka nzambe. Ah, bon, on ne sait jamais, hein? Peut-être pas marteau, bon, peut-être. Voilà. Eza likambo ya nzambe bana papa Simoki Mbangu. Tomeka yango te. Tozala na assurance wala. Tozala na assurance wana. Ndenge nga nalobaka nabengaka bandeko na banzambe. Et quand je demande, je reçois. Ludi kikilo. Pourtant naza mwana papa neti bango mais nasalaka démarche wana. Nakosalaka démarche wana naturellement. Donc likambo na nga nyonso na kolinga osala il faut bandeko na nga bazala bayeba pamba te ezala na vie privée na nga ezala na vie na nga en tant que papa ndenge tozali boye tozosala makambo ya tozwa esika voilà que même mondimi azali na pasi soki nazwi ndeko na nga moko nasengi mpe epai ya ndeko na nga wana mpona ndeko wana. Donc voilà bana papa Simoki Mbangu la foi pamba te nalobi ya bakimbangu natali mabe to malamu na ye te pamba te je ne suis pas là pour le juger. Donc voilà bana papa Simoki Mbangu kimbongisi tozali kimbangu kimbongisi tozali nzambe kimotema mabe na yo yango mpe kaka nzambe akofutela yo kisongisongi na yo yango mpe kaka nzambe akofutela yo ekozongela yo eza neti kaka ndenge tokolobaka soki obwaki soi na likolo ekozongela yo. Voilà bana papa Simoki Mbangu ntango olingi ndeko na yo te ezali yo moko kaka nde ozali kolinga te pamba te ozali nzambe. Papa Simoki Mbangu andimi 30 ans de prison bapapa bandimi bamona pasi mpona batangisa yo kimbongologie mpona lobi kibunzambe na yo ebima kati na yo ozala différent ya bato oyo bakoya kokango na bilamba ekosalema ndenge nini pamba te déjà même ko okanga pa marteau elamba ozokoka te pourtant ntango batata bazalaki balakisaki bino pa marteau aza nani. Voilà bana papa Simoki Mbangu c'est ça qui est triste. Le même Dieu alobi na yo komoni mwana omoni tata mutu mosusu aye kotalisa oke te eza bongo te yo mpe kimbongisi tolandi nani bolole fumu alonga alobi mutu mwindo soki nani akufi te moya azwa mayele ezali te sikoyo yo nanga kimbongisi tozali échantillon ya bato mwindo. Donc il faut tokufa mpona oyebaki ye papa marteau. Voilà pendant que ntango ozalaki na bomoi papa mfumu alonga alakisi yo soki naza nani alakisi yo soki papa Paul azali mwana na nga kimbongisi toboyi tu as un problème oza na problème. Donc voilà bana papa Simoki Mbangu tolinga te tokufa tolinga yango te
tozala bana mayele. Mayele ya mokili te, me oyo ya Nzambe. Oyo elobi bobangi ya Nzambe ebandeli ya mayele. Totiaki bomoto na biso de côté, lolendo na biso de côté. Tala kaka. Papa Simon Kimbangu asengi biso, pa Michel atalisi biso na mokanda Nzambe, to sacrifier banzoto na biso. Mais tala kaka na 1000 euros. 1000. Tomoni yango sacrifice à monene. Pendant que ya lobi, ba vie. Ki bomoto na biso to pesa, to sacrifier yango. Est-ce que notre vie coûte 1000 euros? Valeur ya vie na biso eza 1000. Pona likamu ya Nzambe. Donc voilà, donc ezali kolakisa que mutu moko te azali awa ke aza na ba niveau moko boye ke na bunzoto que oui, mutu afanda. Toza te. Toza biso nyonso tu batu ya pasi. Yango na tozwa conscience bana Papa Simon Kimbangu. Kotia te ke yo leki moninga te. Okoko lekanga parce que oza na mukanda, oza na ndako, oza na musala ya bia, j'en sais rien moi. Mais koluka te o complexe ndeko na yo. Yo pe ndeko kozala no complexe te na moto aza nango. Parce que bino nyonso tu bozali utile na likambo to na musala ya Papa Simon Kimbangu. Donc voilà. C'est la chose la plus importante. C'est que tu sois grand aux yeux de Papa Simon Kimbangu. Yango ninga na kobundaka tous les jours. Yango wana, vous allez peut-être trouver ça flatteur vis-à-vis à bandeko nanga que na kokomaka que nazo flatter, nazo ngolakisa na ndeko nanga que oui je t'aime. Parce que nalingi pe que Nzamba talelanga ndengo wana. Que na kobenga bandeko nanga banzambe. Ndenge na lobaka même soki ndeko nanga wana abetsaka ndenga mabaku pe. Mais nazo zwango nde komeka mepai nanga. D'où je fais cet effort de faire abstraction. Pourquoi? Parce que nalingi que mfumwalonga sepela nanga. Donc mfumwalonga mona que pas morto pas Laetitia. Oui. Pourquoi? Parce que je veux que Fumwalong, Fumwambanza, papa qui solokele, ba mona yangai ndenge mususu. Voilà. Parce que c'est la seule chose que j'ai. Oeza ya valeur ezali wana. Et le comme mususu. Donc voilà bana Papa Simon Kimbangu. Toza na tango moko ya pasi. Tolinga te pasi oyo eumela. Toluka tozala moi bien na vie. Tozala na kimia nenge Fumwalonga zalaki koloba. Mais lelo même kimia tozana ngote. Yango wana bana Papa Simon Kimbangu. Papa alobaki bakokanga bino na bino mpona biso tolakisa nzela. Lelo moto ayebi te soki nga nazali nani. Donc ba considération wana c'est pas la peine. Nous sommes des kimbanguistes. Toza ba kimbanguistes. Toluka na biso eloko mosusu te. Mabe batu bakolinga kango. Total ndenge batu bakopartageaka biloko ya mabe. Kobana na biso moko. Mais kopartager likambo na biso moko ya Papa Simon Kimbangu. Total aka bizaleli na biso na ba réseaux sociaux. Voilà. Okotala mutu mususu makambo ya mabe ba 60 partage, 100 partage, 200.
Et makamba kitoko, 8 partages, 3 partages. Voilà, bana papa Simon Kimbangu. Likambo na yo moko ya église, tu n'arrives pas à partager. Peut-être les habitudes. Tu te dis, ah, tu j'aime. Mais le partage, pour na kopanza sango ya papa Simon Kimbangu. Donc voilà, ben, papa Simon Kimbangu. Comme na tango moko où il faut assumer sa foi. Tola qui s'appuie était papa Simon Kimbangu atale la biso différemment. À mon été, oh. Soki alingaki kolongola eloko wana mutuya, alonga yango te. Biso to batela ngo ndenge papa malobaki. Dikala ya moto. To batela ngo bana papa Simon Kimbangu. To batela yango. To sale longo. Ndenge na kolobaka na bino toujours. Souci nanga ke oui, tant bandeko nanga bayaka o. Ndenge tozalaki na musala ya ndenge wana ya 1000 € bandeko nanga bazali. Nayebi te. Na niveau bokomi nango lelo, nayebi te. Mais nzambe asali que malgré confinement, bosali pe musalo bosali. Sikoyo, c'est vrai, c'est assez mitigé parce que nazo bate na félicité bino. Parce que je ne peux pas féliciter quelqu'un après que cette personne est allée faire ses courses. Que na moni mamado na chariot, bilo que toni na chariot. Et puis na félicité, ah mamado vraiment félicitations. Hein? Ah, osobe bilo que belé boy. Eza ya ye, eza kolia na ye, eza bomoi na ye. Eza bénédiction. Donc, eza ya ye. Comment te féliciter encore pour... En fait, c'est naturel. Mais c'est vrai qu'on félicite parce que Nakibumoto. Ah, félicitations, Mamado. Félicitations, Mamégé, ma Laurence. Eh, vraiment, vous allez à moi qu'on ne dit pas une abisso. Voilà. Parce que c'est ce que ça veut dire. Parce que Bolaxi, moi, confiance. Ah, papa, hein, t'as là malgré ceci, cela, mais t'as péci. Vous félicitez, pardon, c'est ça, au fait. Mais tant que ça, ezali kamunabino. Ezali kamunabino, donc c'est naturel. Et on a battu bazali que bâti plus de 1000 €. Pourquoi? Parce que, voilà, c'est notre vie. Parce que les kamotozo bundeleza ya pas martoté. Lobi pe bosimbi, tosombi esika. Alenga pe na défi kongo na bando voyager na zozana ba une année na kenanga en Afrique. Mais bino bozana esika na bino. Bozana esiko bo bateli likambo ya papa Simon Kimbangu. Donc voilà, papa Simon Kimbangu. Donc c'est même pas pour moi, mais c'est pour vous. C'est le contrat que vous avez signé avec papa Simon Kimbangu. C'est l'ordre de mission qu'il vous a donné. Donc voilà. Bien, on a c'est mitigé, là, félicité. Mais c'est vrai que Nakota, la Natango Tozali, que en dépit, Nandeng Bazor Babo Bate la Kondimanabino, parce que pas Michel Tialobiango, parce qu'il a conscient qu'il était, Batu Bazadio, Bazotali Sabino, que Boboa Kayango. Yangwana na Bobango, wana lobi, Bandeko. To bate la likambo. Donc, Yangwana, na Moussade et Salemaki, on ne peut que vous féliciter. Mais moi, je peux dire que oui, Dieu vous a fait grâce. Que même si ce n'est pas 100 personnes qui ont donné, mais nous avons atteint le niveau de, il y a plus de 100 000 €. Et allez grâce, Bana Papa Simon Kimbangu.
Ndenge nalobaki la fois passée. Papa David, une référence biblique. O ezape que moto aboti mwana na ye apesi komo ya David. Mais Nzambe alobi, David, yo te moto kotongela nga ndako. Napesi grâce wana na papa Salomo. Sikoyo yo na ngai. Biso nde tolakisa na Nzambe mpona sala biso grâce wana. Pourtant papa David, voilà. Mokili, non, bakopesa kombo na ye David. Histoire ya papa David toyebi yango. Mais Nzambe alobi yo te. Est-ce que yo na ngai pe papa kolobaka biso te? Peut-être soki kaka lingo tonga, allez, bitumba. Donc il n'avait pas le temps ya kotongela Nzambe. Donc yo na ngai, nous sommes sur la dernière ligne droite. Tozala ba Salomon, o batoni na sagesse. Oyo Nzambe asali bango grâce parce que eza te ke eza na Afrique. Eza na poto bana papa Simon Kimbangu. Tozwa esika na biso na poto. Tozo sambela, c'est chez nous. Tochepe na muro ezali kete toche kombo ya papa Simon Kimbangu. Na kati pe to bongisi yango ndenge ba temple to bisika to sambela ka ezalaka. Bana papa Simon Kimbangu, nous sommes capables. Donc Nathalie Koutou que ceux qui depuis des années tozwa kaka ba 10 ans kakao. Tolobaki to bando salango tous les 3 mois. Tolingaki kokokisa ko to somba to kota. Tolongo sumango na ba soki wapite ba do. Donc tolongo sumango na kati ya Paris. Toza na centre. Parce que tu comprends tout tolingi que papa a sala biso grâce wana. Ezate que tozo sepelisa été yene mtazo sepelisa biso. Tozala ne ezaneti mwana muke ba pesi yo téléphone. Mwana muke azana téléphone ta lula anika téléphone à papa. Mais tant au moni que mwana koli allez cadeau na ye au pesi téléphone. Parce que téléphone wana ko permettre ye azala en contact permanent na yo. Voilà, c'est ça au fait. Donc, tio lam kakana tongo kosa la boulot. Yem ta pesi yo, yem ta lamu si yo panozala. Moto gagnaga 2000, 3000, 10 000, 1000 euros. C'est lui. Yene mtasali yo grâce au lamu kana tongo. Donc voilà, bana papa Simon Kimbangu. Mutandeng wana to kufute ndenge nini. Parce que yem ta sala ki kozwa boulot, yem ta sala ki kozwa boy. C'est lui qui fait kozala yo. C'est quoi 1000 euros, c'est quoi? Donc voilà, bana papa Simon Kimbangu. Tocha kondima na biso. Yango na lobi ko féliciter Mameje parce que uti ko somba biloko akolia na ye moko. Ah Mameje, félicitations. Non. Tout simplement parce que oyo sali eza yo donc 1000 euros no chaki dimanche passé. Eza pona lobi ko na yo moko. Eza ba course uti ko sala ya yo moko. Voilà. Oyo bato bazoloba Friday. Hein? Donc mutako sala ba course ya folie. Parce que ba soldé biloko ali beaucoup sala ba achat peut-être même ya koleka 1000 euros. Est-ce que Carrefour est roya ko féliciter parce que soma ba course koleka 1000 euros? Carrefour est féliciter ote. Parce que oyo saleza pona esengo na yo.
sikoyo na likambo ya nzambe ntango opesi 1000 euros nzambe osali bacourse mpo na nzambe na magasin ya nzambe. C'est pour ton plaisir bana papa Simokimbangu. Parce que moto asali baachat ya bilamba esengo ya ye osombi esengo na yo. Donc, bref bana papa Simokimbangu eza mpona kotalisa biso esika nini kondima ememaka motu. Voilà, yango wana même des fois nakolobaka papa pesanga makasi. Voilà, ce sont des mots qui font partie de notre vocabulaire. C'est voilà, c'est notre vie. Tokosenga kaka makasi, mais tant on a kosala kamabe, omoni foi nanga. Tant on a kosala kamabe, nasenga makasi na nani. Voilà. Nasenga makasi na nani. Mais pourquoi quand c'est papa Simokimbangu ou bien Dieu tout court, tokosenga makasi, tokopesa ba condition, tosalela nzambe na ba condition ya bien. Or, tout ça, les lagatalams du lobe nzambe. Et on attend le qui peut Michel Azokata. Mais je suis dans une. Donc, ça église. Moutuna moutavani na kiti na cuir. Au fani no bien. Et on moko s'allonger na yo. Donc, oyoka, le lobe nzambe na ba condition ndengwana. Or, bande kon Afrique. Bayo baza, bazola na mabili, même le sol. On a kako yoka le loba soki confinement ezali. Voilà, bana papa Simokimbangu. Or, on a besoin d'écouter la parole. Enfin, moi, personnellement, j'ai besoin de ça. Je puise mon énergie de ça. À partir de la parole de Dieu. Pambate, hein? Toko vana na ba salon na biso to bando ta la télévision. Ozota la ba série na yo to ba mangobo soki ba nini. On va ne peut plus de 2 heures, 3 heures ozota la no kaka yango. Mais pourquoi na likamu ya nzambe, il faut te limiter par le temps. Oya pesi biso ka mukolo yenga to pesa yango. Donc voilà bana papa Simokimbangu. 2021 ndenge nazali koloba to lakisa. Et ça a vraiment défi. Ça la sacrifice na yo. Ndenge bata mukili bazozela Black Friday wana soki nini. Ba promotion, opportunité pesa mini pona mutu bosa ba folie. Confinement bazoki no négocier pona nini bachango soki confinement esili. Parce que mutazo réclamé confinement. Donc lelo yonanga ibana papa Simokimbangu. Révoltons-nous aussi, réclamons des choses positives par rapport à notre vie spirituelle. Parce que c'est cette vie spirituelle qui va nous sortir de cette crise sanitaire, de cette crise matérielle, surtout na bamboka na biso. Tolamuka bana papa Simokimbangu. Tomipesa objectif wana. Tomipesa objectif wana que 2021, il faut tous lâcher biso. À moins que n'ayez na lobby, tous a puni. Que nzamba lo bakete binote. Bana ya bana na bino donc bana ba Daniel. Bana ya ba maman Daniel mutboko salango. Bana ya maman Liv mutboko tonga na poto. Tolinga malédiction, c'est une punition. Surtout ya biso tala David. Autre lo bana langage na biso lelo à grand prêtre. Grand prêtre. Mais balobi yote. Onsko biso batu pamba. Biso batu pamba. Qu'est-ce qu'on a de plus que lui?
Donc yango wana tolakisa mpenza na bizaleli na biso ata na wana papa talela biso ndenge mosusu abake wi bano bazomérite tolakisa ke tozomérite yango. Donc yango wana bana 26 je compte sur vous tokolonga likambo oyo mosala pasi epesameli na bana bato bamonela yango pasi ndenge nalobaki na bino na likambo ya papa Moïse Pharaon alobi botongela ngai bosalela nga babrike sans paille bamonaki yango mais likambo voilà c'est simplement pour dire que na likambo ya Nzambe wana ezalaki avant babima Égypte. Donc na ntango ya pasi nde justement Nzambe asengi biso tolakisa kondima na biso totya kondima na biso en avant que ndenge bato bazoprépare oh non basolde to bafete ya Noël te biso toprépare na biso kaka esika tokosambela tosomba. Donc soki mama Fifi akosomba elamba te soki mama Tanche akosomba soki nini te mama Joël akosomba alobi kaka ngai kaka papa Simon Kimbangu ti tokokokisa likambo oyo. Voilà. Voilà ce que j'attends. Papa Simon Kimbangu yango nde azali kozela que tokokisa likambo na ye. Donc sacrifions-nous eludi kikilo ndenge nalobi tozala basalomo oyo ezali ke tosengi na biso kaka sagesse ke Nzambe pesanga kaka mayelo ekosala ke yo sepela moni papa Salomo tozala ye oyo asengaki nete soki nini abi pesanga kaka mayele sagesse et c'est ça la sagesse yango nde tozali kokabola toluka na biso eloko mosusu te sagesse kaka to diriger mokili to diriger peuple na ye tolakisa vraiment que Nzambe nde moto azotambusa biso. Donc voilà bana papa Simon et tokomona ke Nzambe siko na oyo tosengaki ta kopesa biso pamba ta moni mitema na biso que malgré kozwa na bino ya pasi bino bozali komipesa epai na ye ludi kikilo amoko bapasseport bakosaki biso à moins que bapapa bakosaki biso mais bakosaki biso te bana pasi mokimbango ludi kikilo ils nous ont pas menti. Ils nous ont pas menti. Baba Nzambe. Linga ndeko na ndenge okomilingaka okomona munene na bango. C'est tout. Linga ndeko na yo ndenge omilingaka okomona munene ya Nzambe. Donc encore une fois, merci de votre disponibilité, de votre présence, de votre amour à notre égard. Et à votre volonté ya kolinga kosala. Na lobaka na bino papa mfumalonga lobaki nanga bana ne bozali. À moins que nazali kokosa bino. Donc voilà bana papa Simon Kimbangu. Mais ndenge na lobaka préféré na yo kotoke pa marto abongisa yo. Mais tant ezali que batou voilà quoi. N'importe qui peut vous dire n'importe quoi et vous gobez ça aussi. Alors là, franchement, Kimbanguiste, voilà quoi, chapeau. Donc, moto mwindo penza koloka mandenge papa Simon Kinga lobaka. Marto, omone moto mwindo. Comme papa bavandaki na kiti na bango bango baloka. Soki bazalaki déjà na mokili, ah, ça va. Mais comme moto mwindo alokama na likolo, yango na omonaka ke foutu. Voilà. Pourquoi? Parce que c'est pas possible.
Moto akokozwa nazo ne pempeve molimo bando kosa yo polandi. Nga marto nazolo bano makambo eza nango sensé yango oyo ya kibunzambe. Oboyi na yo. Oui, papa Simon King a raison. Tolokama parce que c'est pas normal. Motazo te abino NPA te bino pa CDC. Bobeti pe maboko. Bato pe bo partager. Connexion au kotala plus de 200 personnes, 300. Mundimi pe nani yoka mundimi kaka ya 26 pe. Voilà, c'est dingue, bon papa Simon Kimbangu. C'est dingue. Dingombe lobby yopo landi. Rien à voir na bolingo. Moi nananga papa etana toninga tout à l'heure. Ah mais papa. Mais comme papa Simon est à Kinshasa. Hein, pourquoi vous n'allez pas le voir ou bien que les papas petit. On va les frapper là-bas. Hein? Oh, oui. On va les frapper. On va les frapper. Parce que déjà, papa Simon Zakuna na chez nous là. Que papa Christophe les Kanaka na di bosso ya porta ya centre abik na ngoku tana papa Simon. Mais papa, on va les frapper. Ça va provoquer une bagarre générale. Donc voilà, ben papa Simon. Ça ne sera pas comme c'était à Gombe. Il ne faut pas croire que là, comme tu as vu que papa Simon est passé. Parce que c'est ça l'enseignement. Hein? C'est ça l'enseignement. Donc voilà, ben papa Simon. Il y a un monde de tous autres abîmes. Papa Simon qui est abandonné. Ah, papa. Mais bisoto le Canadi bosoto kiti. Na bolingo tolobia. Tokutana na papa Simon. Na portail wana mobulu ekozala. Otali. Mais bato ba préféré na bango wana. Bato ba préféré na bango wana que oui. Tofinga pas Marteau. Tofinga pas Christophe. Voilà le kimbangiste du 21e siècle. Yangwana bana papa Simon Kimbangu. Yona ngane na kolobaka, vous êtes le dernier rempart. Voilà. Tobate la lekamo parce que jour kaka boko cédé. Ludi kikilu na komata tape ya mwana pa molimo santo. To fungoli toto koti na 300 ans. Voilà. Mokolo kaka boko cédé bana 26. C'est fini. To mettre fin na histoire ya papa Simon Kimbangu. Na molimo, na bonzoto, oh non, ça va continuer. Satana na tangwa na fandi na kiti ya papa Simon Kimbangu. Satana komo diriger bingomba ya papa Simon Kimbangu. Ndenga koma ne ko diriger mangomba nyonso wana, ndenge pa ko diriger bingomba papa Simon Kimbangu. Botala ndenge likama papa Simon Kimbangu ekoma gu. Mvuluzi, Fumu Kimbangu, voilà. Satan va utiliser ça. C'est tout, bana papa Simon Kimbangu. Denge papa Fumalonga lobaki na nzembo wana ya jejeki. Alabiki trace ya makila na ngai kozala lisusu te. Il n'y aura plus aucune trace de papa Simon Kimbangu. Ya makila na ye. Alabaki même mwana ya suka bota mina libota na ngai. Akozala lisusu kati na binote. Tant papa lobaki yango à l'époque, je vous ai déjà raconté ça. J'ai cru que papa mokili tremblement de terre et kosalema na nkamba et kozwa mausolée banini ekoti na sa mabele. Non. C'est juste à kakalongolelo ko wana mutuya. Makila na yeto kozala lisusu kati na binote. Ndenge lelo soki peut-être bande kwa kolo yesu bazala ki toye babango sute. Ndenge pe mokili oyeba na bango kutute que papa Simon Kimbangu abotaki. Pourquoi? Parce que Satan
aura effacé ça. Ce sont les vainqueurs qui écrivent l'histoire. Bah, vainqueur, moto bakomaka histoire. Donc, tala kaka déjà siko. Mokili ebi que Paul, moi, ya papa. Mais tala nengba. Les gens ont balayé ça. Voilà, bana papa Simon. Ah non, bana yekobo. Donc, histoire, tout ça qu'on longolango. Donc, wana mundele na kotite. Donc, voilà, bana papa Simon Kimbango. Attention. Tous makambo na li sekite. Donc, tant que vous faites pas marteau sans koyeba pona nini. Dis-toi Nathan que oui. Yom tozo kotsa biso na processus ya Satan. Mais tant que yo zo lobano kaka bomoko ya libota. Voilà. Et c'est mon habit ne faisait la nesika wana. Mususu te. Ata bomoni pas marteau mais pas marteau ata ba finye na ndeko na bando ki pete les lois comme pe ko finga. Bobanga. Parce que mfumalongo ezaka to fingi c'est pas grave. Donc voilà, bana papa Simon Kimbangu. Yo peso ba fingi yo c'est pas grave. Yo zo talaka direction moko papa Simon Kimbangu. To linga te to kota na 300 ans ya boumbu. Balaka ki biso ngo. Donc voilà, bana papa Simon Kimbangu. Maman Stenelvi, merci. Au Cabo Lindeng na uti koloba. Donc voilà, bana papa Simon Kimbangu. Partageons. Les loto la ki samaye ezali kote ya makambo yo zali kosala yo mona papa Simon Kimbangu. Sois fier de ton identité. Assume-toi. Ndenge na bana koloba na bino tozala l'image, to kama besoni yo mobali, mandefu yo kango soni. Voilà. Pourquoi? Parce que Nzambe mutalingeli yango bongo. Yo mama, papa mfumwalonga lobi, mama bisika nyonso tozali kitambala na yo. Nzambe ayebi pona nini? Ce n'est pas de marteau. Ce n'est pas de marteau. Ndenge na lobi yo mobali yo mwasi, soki mobali na yo mobali otika mandefu. Tant mwasi na koloba que non, je n'aime pas la barbe. Attends, on linga mwasi wana pe okuluka po longola peko. Yo jeune fille yo kitambala, ça me vieillit. Lobi okobala musulman, okomola ta burka. Et puis okosengani papa bongisa parce que nga na ndako. Etalio. Parce que tant il fallait à l'image de Diangue na kunti moboyaki. Voilà, bana papa Simon Kimbangu. Mais sur mon banal binon, moi j'aime que tu sois comme ça. Tchaka foulard, bah mèche, ça te vieillit, j'en sais rien moi. Okotika. Mais pour nani nzambo okotika te. Voilà, c'est des petites choses. C'est des petites choses. Tozana mabena biso mususu tokosalaka. Mais ceux qui ont déjà tant aux autres, ça ils ont permis aux moi bas point. Mais aux autres négligés na yo. Donc voilà, bana papa Simon Kimbangu. Soyez fiers de vous. Toyebi Nzambe. Mais c'est quoi esengeli biso nde tosalela ye. Koyeba Nzambe na kosalela ye za makambo mibale. Connaître Dieu et le servir sont deux choses. Et là, nous vous apprenons. Si vous, les papas, vous ont appris le kimbanguisme, biso tozana biso kaka continuité. Nous sommes en train de vous apprendre à être des kimbanguistes. Voilà, madame Simon Kimbangu. Nazali Einstein te. Ceux qui aiment avec la formule, comment appliquer cette formule. Je suis qu'un professeur. Les papas, c'était pas des professeurs. On est bakolo, masolo, bakolo, idéologie, doctrine, théologie, tout ce que nous voulons, c'est eux. Et nous, nous sommes ceux qui ont été proches d'eux, qui avons été leurs collaborateurs, qui étaient là comme assistants. Et les autres, vous allez kotang et sabino pour que demain, vous allez là-bas, diangenda.
bozala bakimbango, bozala bakisolokele. Dans tous les domaines, bozala badialungana, nous vous apprenons à être tout simplement des kimbanguistes. Voilà, vous avez appris le kimbanguisme, vous l'avez accepté. Maintenant, soyez des kimbanguistes. Voilà, bana papa Simon Kimbangu. Donc, ti to sala kin c'était nambiso. To lokane na zolba que le 6 avril to confirmé. Mais ce qui toko inauguré ezala la période de papa. C'est vrai que papa Fumambanda c'est après le 25, c'est après le 6 avril. Mais si que papa nous fasse grâce, que na volonté na binone papa Yves baone bazo salaka ba démarche wala. Denga lobby. Bakoko lo que non. Ah bon, il a mis son rapport à 150 parce que plus on se rapproche de Paris, parce que je pense que là ça sera notre carrefour, ça va. On va tous se retrouver na bande kwa Nantes, na bande kwa Belgique, au Yao, voilà, c'est Paris. Donc, à Nantes, on a Tour Eiffel. Donc, ce que oui, on a Paris, hein, on peut trouver des salles à 700 000, 800, 900. Donc, déjà, fin prêt, Yokakabo Yarabokota. Ndenge ezalaka soki moto azolinga obala azoluka sale na ye azoluka sale na ye ntango amoni sale sikoyo etikali kaka badetail ya décoration. Voilà bana papa Simon Kimbangu. Or toza na biso capable, vous l'avez démontré. Donc soki mpe 200 personnes tolobi, hein, 200 personnes, parce que soki mois de novembre 100 personnes bazalaki mpiaka, na décembre bozala mpiaka te, oyo bapesaki na novembre on peut-être bozala mpiaka. Donc c'est pour dire que nous sommes capables, comme papa Michel l'a dit. Oh, il y a pesaki te na décembre, na novembre, souci n'est comme que na décembre atia. Parce qu'on n'est pas que 100 bandimi, c'est pas possible. Donc il n'y a pas que 100 bandimi au basala kana dourdan. Donc voilà, papa Simon Kimbangu. Tout est une question de foi. Donc l'eau de Kikilo, les Kambozali Kosala ya martoté, je le répète, eza ya bino. Ngape marto nazao yanga isengeli na sala. Donc voilà, papa Simon Kimbangu. Toloba, mungongo moko. Bapesa biso mayele. Tosala musalo na bolingo, mibeko, misala. Mais encore une fois, félicitations. Pambate, faudra trop lobango, parce que bon, choix. Mais normalement, c'est na félicité bino. Je pense que vous comprendrez ici, Kawana. Voilà, j'ai ma vision des choses, j'ai ma façon à moi de voir les choses. Que Nalobi, ce sont vos vies. Nakoko félicité mon toit son bibi lamba et mon côté. Nakoko loulaye, oui. Ah, c'est beau, hein? Voilà. Mais na félicité et lamba naye, je te félicite. Donc c'est ça, c'est mon moment. Na louli bino. Donc j'étais fier. Ah non, vous avez fait ma fierté, vous étiez beau. Voilà, je pense que c'est ça. J'étais fier. Voilà, de voir la façon dont, malgré la réalité nabino, bomi pesandengwana, j'en avais des larmes aux yeux tellement que waouh. Voilà. Parce que bon, vous avez conscience, il y a responsabilité nabino. Donc voilà, je pense que c'est ça. J'ai été fier. Vous avez fait la fierté de papa Simon Kimbangu, Laxi Kazana Bana. Laxi Kaza Kokufataza Bumoi. Donc voilà, Bana papa Simon Kimbangu. Donc tika été, papa, sagesse na bango, tokoka kwa acquérir yango, pour être tout ça de la bango koleka. Donc na suksi wana, na komata tape à moi, na pe à Molimo Santo. Amen. Amen.
Amen. Amen. Na kombo tata mwana pe moli musana. Amen. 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 Na kombo tata mwana pe moli musana. Na banzi biso banso touti kolanda message oyo epesami na papa. Ikete toyoka kaka te me totia yango na application totonda yango na kombo tata mwana pe moli musana. Okombo tata ya mwana pe moli musana. Na yango tokosenga na papa asilisa biso programme na libonde tolanda tokanga ba micro papa kosambela na kombo tata pe mwana pe molimo santo moni makambo yango parce que faut tosilisa avant parce que ba virtuel oyo vraiment namoni dimanche comme mokuse siko 17h30 osala nini totiana ndambo ya miziki papa olobi papa totia ndambo ya miziki totia miziki ezaka neti esili kaka monomona oh mama ouais papa babimisa biso na confinement vraiment babimisa biso na confinement merci papa wana bato batikalaka badimanche na ndako bosalaka ndenge nini mpenza osambili no pe te vraiment donc wana choix te tiens mon faki comme ça ingeta papa
Merci. Tosilisi tolanda sikoyo libondeli ya suka nyonso tokanga volume na biso mpo ete tolanda papa na libondeli ya suka. Merci. Programme na biso esili, malheureusement, confinement oblige, esengeli tosala libondeli ya suka. Même soki tomonani te na bunzoto, me toza na elika ke bapapa na molimo batie biso esika moko. Ke na ngongo oyo tofukami to tolali na se ya makolo na bango. Elike na biso ezala na esika wana. Allez, tobondela. Na komba tata pe ya mwana pe ya molimo santu, nzambe na biso, encore une fois te remercie bino. Na grâce au bosali biso po ete na ngongo yo to na mokolo lelo tokokaki koyoka liloba na bino à travers Papa Michel. Ya solo nzambe na biso posa na biso ezali kaka moko. Bino bo sepela. Peu importe dans quelles conditions, de quelle manière, tant qu'ezali na bolingo mibeko pe misala, biso ezali kaka toko kisalika momoko, to sepelisa bino.
Et ya solo papa bana na yo bakimbongiste nyonso na mokili. Plus particulièrement oyo na ngongo oyo tozali kosenga epai na bino. Oyo tozali connecté na Paris Dourdan na Zoom. Na ndenge confinement ezali moyen mosusu ezali te po ete papa tokoka kolela pe kosenga epai na bino. Obele moyen oyo bino bopesi mayele na mondele a permettre biso na mayele na bango que biso na biso bato tozala connecté. O eza nango kaka ya biso na biso bato. Souci na biso ezali pe ete na molimo tozala connecté. Ndenge mondela connecté biso epai na bino papa Simokimbangu. E ndenge na lobi bino ba papa boyaki justement kopesa biso mayele wana. Que mutu akoka koyeba kozala na connexion na nzambe na ye. Tout simplement que mutu azala nzambe. Voilà ce que papa vous êtes venu nous enseigner. Tango bopesaki mutu etumbu bolakisaki ete ke azali nzambe. Bolongoli mayele wana. Me biso boye kolakisa biso. Musali moko te ya nzambe na mokili. Atalisa ke mutu azalaki nzambe. Obele bino moko ba papa mutu botalisi biso likambo wana ya monene. Pamba te ya solo na mindele o bamemeli biso Bible. Batalisaki biso te ke mutu azalaki nzambe. Pamba te soki bayebaki yango balingaki jamais kokomisa biso ba esclave. Kosala ke mutu mwindo azala la race la plus méprisée au monde. Même au baebi kotanga Bible to baebi yango par cœur. Mais kolakisa munene ya nzambe. Kolakisa munene ya nzambe ti ya koloba ke mutu azali nzambe ya solo papa. Mutu moko ta salaki yango. Obele bino papa Simokimbangu mutu boye kolakisa biso valeur ya mutu. E ya solo mutu asali likambo na ye akoyebaka valeur na yango. Yango wana bino tango bosalaki mutu boyebaki valeur na ye. Yango nde bino boye kolakisa biso valeur na biso moko. Yango wana papa te remercie bino. Lelo ndenge na lobi confiné moyen mosusu akokumisa bino ezali te. Obele na ba réseaux sociaux. Wana ndenge na lobi mayele ya mondele e bino pe bolakisi biso mayele ya mutu. Ya mutu mwindo plus particulièrement ya koyeba munene na ye à travers bino. Et que na ngongo yo papa toza na elikia que tozali connecté pe na bino. Que na ngongo yo papa tolali na sa makolo na bino. Que bino bozali koyoka biso malgré mabe na biso. Wana papa nalakisi yo pasi ya bana na yo te. Mwana no moko moko ndenge azali na esika oyo. Oyo ndenge na lobi bazali échantillon ya bakimbongiste papa. Tika ete à travers bango. Bokoka kokanisela bana na bino nyonso to non seulement bakimbongiste, mais mutu mwindu et puis l'homme en général partout il se trouve. Pambate papa tozali na pasi. Yango na papa tozali na elikia na oyo toyoki lelo. Na oyo toyoki lelo ata mibale misato etouche biso na kibumoto na biso. Pe tobongwana tozala ndenge bino bolingeli po ete tokoka kotonga mokili ya sika. Tozali komona bana na yo papa. Ndenge tozali connecté, ndenge Zoom ekolakisaka mutu moko moko moko. Bino nde mutu bozali na Zoom ya munene. Oyo ozali komona mwana no moko moko. Tina kati na ye, oyo ezali kotungisa ye na bomoi na ye. Ya solo papa pardon mingi.
Pardon, papa. Kotala mabonga na bisote. Metala posa oyo bana no bazali kolakisa. Po ete bakoka kosepelisa bino. Mwana no moko moko. Alati uniforme na ye. Malgré kazali na ndako. Aluki azala na image na bino. Po ete bobonga yete. Ndenge bana Israël bazwaki makila. Batie na ba porte na bango. Po ete tangu liwa eya ekoya. Emona ke wana ezali ndako ya bandimi. Ndenge pe lelo papa. Bana na ondenge balati. Omoni bango. Ba se connecter na yo papa. Ya wana papa. Ba pasi na bango. O ezali kotongisa bango. Bino papa boyebi. Ti bokoti na bandako na bango. Ya solo nzambe na ngai. Bobongisela bango. O ezali kotongisa bango physiquement ba santé. Matériellement, musalate, mukandate. Et surtout spirituellement, o bazali nanu ko douter na likambo yo. Na nzelo yo baponi ya solo papa pardon mingi. Ezali pire que kokangama na muyini to na satana to na ndoki nini wana. Vaut mieux kutu que satana to kindoki soki ya ndenge nini yango to mutabwakelaki yo soki nini. Ezala na yo na molimo, mena tango mutu azali ko douter pa na bino papa Simoki Mbango. Ya solo papa, il n'y a pas plus grande souffrance que na molimo ko ignorer bino. Ya wana papa physiquement, matériellement et surtout spirituellement ba pasi ya bana na yo nzambe na ngai. Yo no bongsela bango. Osilisa yango. To sengi bino miracle te ndenge na kolobaka. Miracle ezali pona ba oyo bayebi bino te, mais biso toyebi bino. Yango wana ndenge mwana koko senga lipepa ya tata, ndenge pe kaka tata kopesa mwana wana lipa pamba te mwana na ye. Mais sengi ni nani moko mwana ye basoki tata na ye ezali nani. Yango wana papa ndene esika wana tosali biso tosengi bino pardon mingi. Botika te ndenge bate biso moyina salo ya elingi ye kati na biso. Yango wana papa na chebana na maboko na bino. Semaine mobimba ndenge ya solo lelo to bimi à votre image. Semaine mobimba pe paka tozala pongo. Ezala kaka te connexion ezala mokolo yenga, mais koka kozala permanent. To tambola ndenge bino bolengeli yango. Tozala ndenge bino bolengeli yango. Pamba te lobiko ezali lifuti ezali na suka. Yango na papa na chebana na yo encore une fois na maboko na bino. Bokabone na biso sur le plan virtuel, to na bonzoto. Ya solo soki to kabona na biso. Mais na molimo to kabona na bino te. Na molimo to kabona na bino te papa. Tozala connecté en permanence. De façon que moyine satana na bana na soki baluki biso papa ba mona biso te. Ba mona bino basato papa kisolokele papa dianongana papa diangenda kontima bino misato na mutu moko papa Simoki Mbango Molimo Santo kimia na bino nde tosengi semaine mobimba Afrique, Europe, Amérique pe Asie totiango na maboko na bino kimia encore tosengi na lingoma na bino na libota na bino banda lelo kino suka na komba tata pe ya mwana pe Molimo Santo. Amen. Amen, papa. Amen. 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 Papa. Allez, merci à tous. Bonne soirée. Merci, papa. Maman Do, ma Périclès, maman Hélène.
Merci, papa. Merci. Maman José, Abéla, maman Mamie, papa André. À vous tous, maman Dolo, maman Bazei, Soueka, maman Joël. Merci, papa. Merci. Merci, Gambé. Joël, Merci, papa. Merci. ma Fanny, Frère Michel, ma pasteur, Merci, papa. maman Aimée, maman Tancha, maman Ornella, Yvette, ma Gilberte, la famille Bansikita, ma Brigitte, Enzo, à tous, maman Nadine, maman Myriam, Balukomo, papa Miguel, Montana, à tous, Mas de vie, famille Boudou, à tous, Merci, papa. Régine, Papitine Léon, Chantal, Marilyn, au revoir, bye bye, maman. Au revoir, papi. Attends, please. Gloire au papa. À tous. Merci, papa. Au revoir. Androni.